Tobondela. Okumbi ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu, yo ozali Tata na biso. Soko osengi na biso bana eloko nini, il faut ozwa yango. Soko topesi yo yango te, okosepela te. Ya solo, yo moto opesaka biso Papa Kulutu mpo ate azala na biso motambolisi, kasi ndenge obengeli ye epesi biso mawa na ntina na separation ya mosuni, pamba te ya molimo tokolongwaka kuna e tokozonga mpe kuna. Yango wana espoir ya moko moko na kati na biso tozali na yango mpo na separation oyo esalami nde tokokutana mikolo na biso mikesani. Yo opesaka na moko moko mikolo na ye ayaki mobembo. Mikolo tozwaki soko yango esili, visa esili na rien à faire. Il faut tozonga esika na yo. Mais tokozongela ndenge nini? Yango wana kaka Nzambe Tata Nkolo Yezu Mosantu, kamata molimo ya Papa Kulutu. Nabengi ye Papa Kulutu mpo na nini? Ye nde mobokoli na biso nyonso tu, famille mobimba mobokoli na biso ye. Akokisi ndenge yo olingaki. Bobengi ye, boyamba ye. Bongisela ye. Tika te azala na bino elongo, mpo ata biso bana na bino tosepela. Biso bana na bino tozwa nguya oyo tokoki kosala ndenge tokoki kotambola na yango, mpo ata tokokisa mikano na yo. Tosengi na yo Nzambe Tata, Nkolo Yezu Mosantu, opesa biso kimia, biso bato totikali na kati na mosuni mpe na kati na molimo na biso. Totosa mibeko, tosala misala e tozala bana na bolingo. Tosengi kimia na kati na mokili mwa biso. Ezali kado yo Nzambe opesi na biso banda na Bas-Zaïre, na mboka na biso na Kisasa, na Bandundu, na Equateur, na Haut-Zaïre, na Kivu, na Shaba et le deux Kasaï, oriental na occidental, ezali bele mokili moko. Pambola yango. Tika te batambulisi na biso mokili lata bango mpo ate bakoka koyeba yo mpenza solosolo. Esika nini muntu mwindo alongwaka? Tala mpasi ezali na biso na kati na mokili. Muntu mwindo azala mayele ndenge nini, kasi amonana kaka lokola eloko ezangi ntina. Nzambe Tata, Nkolo Yezu, Elimo Santu, boza koloka likambo na biso, mpo ate soko tobongisi likambo wana, solo tokozwa manso mazali na biso mposa. Yo moto oyaki na biso elongo, yo mpe okojungisa moko moko na ndako na ye na kimia, na ntina na bolingo na bino, na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Kuya bangola ludikia isukia tumwe ibasweka mutombe basonga kyomunza Nguna ya bandu asikoti bya mpasi yetu bamono muboloko Kangwa ya kangwa kondo kwa dyangu kondo kwa bile Mudyambu toma kumpamisa bandyatisa mumalu bya kangulu kwa bisengwa Tonakamba na teye ngungu pasi ya samuna ekuma basadila luvundwe Tuya bangola ludikia isukia tu. Kwaisu kwamea tumwavongiza kutula makanda mamo makangama Tangu twakanga tubatatwe Ndombe kafeti kemba e Oh, mufumbe bantuta mungozi kwa bakongo Mingama mimasumpuka Basiza zingi yango na mubi ya zuba ebangiswa Mubi ya mana bangiswa Kono isedia isue Kwa isu kwamea tumwavongiza kutula makanda mamo makangama Tangu twakanga tubatatwe Ndombe kafeti kemba e Ebonga kaka mosambo nomunwa boloko ekondwa fundiswa mpasi mona pelezoka ya ulako ya siamana teyenungini kuna kwavanda mono ezikoletikulwanga mkulu lya mazama mungwa maindu kwake toyebana ya sisabwe ipetizingila mupelezo mukuma kyange ndombe yakandikilwa yekufa yemanika vanti mukuma kyange ndombe yasakanenwa kwa mitantwe muvuluzange ndombe yafidilwa muntiyala kwa bayala ntiapwe kasi yafila kune yasakanenwa kwa mitantwe. Avait tout dit. À vous autres, je ne voudrais vraiment pas vous faire de nouveaux discours puisque vous en avez déjà reçu de la part du secrétaire général. Et moi, hier, je vous ai parlé brièvement, mais c'était une nécessité à ce que je vous en dise quand même un mot. En suivant vos langages, je suis rassuré et que les Kimbanguistes, qui ont toujours été marginalisés, seront à partir de ce moment bien précis considérés comme de véritables Zaïrois. Parce qu'il y a quelque temps, nous étions vraiment négligés. On regrettait beaucoup. Mais grâce au concours du Tout-Puissant, les choses changent et nous sommes sûrs et certains et que les autorités peuvent compter sur nous. Les Kimbanguistes ne vous décevront pas. Les vrais Kimbanguistes, je dis. Parce que les Kimbanguistes sont nombreux. Il y en a qui se disent être des Kimbanguistes. Mais par leur comportement, vous aurez toutes les facilités de le distinguer. Nous n'allons pas vous décevoir. C'est notre pays. Nous ne sommes pas à l'étranger. Même si nous sommes à l'étranger, mais les Kimbanguistes qui vivent à l'étranger se comportent dignement. Comme tous nos jeunes qui sont venus de France, de Belgique, de la Hollande, d'Allemagne, d'Angleterre, du Canada. Eh bien, je pense qu'ils se comportent très bien. C'est pour cela que je n'ai pas de reproches à leur faire et surtout de leurs initiatives. Vraiment, je suis très, très, très content et je vous en félicite et nous en parlerons quand nous serons à Kinshasa. Sinon, cette délégation composée de 25 personnes, eh bien, cette délégation peut compter sur nous. Vous avez notre appui total. Et aux membres du gouvernement, à monsieur le gouverneur et à tous ceux qui ont bien voulu rehausser de leur présence cette cérémonie, je leur suis très reconnaissant et je vous remercie.